azala na biso baso epa tokutami na kati ya losambo na biso ya ntongo lelo. Nzambe azala na biso, Nzambe abatela biso lisusu, toke kozwa bongo bokonzi ya kobebisa miango nyonso tu ya satana asili kobongisa mpona kobebisa losambo na biso na kati ya ntongo. Nkolo na ke bongo kotelemela oyo nyonso ezali ya yo te. Wapi mwini satana bongisaka mikolo nyonso na ntongo ntango tozala losambo na biso mpona kobebisa, mpona kotiela biso babipaka. Nkolo na ke kobebisa ngo na kombo kitoko na Yesu Kristo Masiya. Tete loboko na nguya ezala na biso bandali bandeli kilo na suka la losambo nkolo. Totepa te tolongo na pene na yo te Nzambe. Mosala yo kani kosala mokolo lelo Nzambe esalama na mokalo na yo nkolo. Yango totiki ntango oyo nyonso na maboko na yo na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen, amen, amen. Nzambe na biso asala biso lisusu bolamu tokozwa bongo verset oyo tokotanga lelo na kati ya losambo na biso ya ntongo lelo. Tokotanga bongo na kati ya mokanda ya Esaïe. Na kati na Esaïe 14 verset 23 na kotanga bongo yango de kokusa biso na kati ya losambo. J'en ferai l'Égypte du hérisson et un marécage, et je la balayerai avec les palais de la destruction, dit l'Éternel des armées. Esaïe 14, 24, Yangode Tokobonde la Lelo. J'en ferai l'Égypte du hérisson et un marécage, et je la balayerai avec les balais de la destruction, dit l'Éternel des armées. Nkolo na biso azalo komo, nkolo apambola ma, nkolo asandola ma lisusu na kati ya ntongo lelo. Epa tozali toza ko remercier ye na kati ya mokolo lelo. Nzambe walobi ya kobala ye yango na kombo na ya destruction. Oza kopesa ye bongo merci. Oza kopesa ye merci na kati ya ntongo lelo. Beleme oza kopesa Nzambe merci pour na souffle de vie wapi ozali. Oza kopesa merci parce que Nzambe aza na posa kosala makambo minene na kati ya ntongo lelo. Oza kopesa merci pour na souffle de vie atikeli na kati ya ntongo lelo. Atikeli mwasi na yo, atikeli bana na yo, pe atikeli balingami na yo baso okutami na bango na kati ya ndako na yo pe na famille na yo. Atikeli bango souffle de vie yango esengeli bona kopesa Nzambe merci. Bonda Nzambe place ozali mama oza kolonga na kati ya pongi, toza kokota na kati ya mabondeli ntongo esetanaki wapi okutami oza na kati na kuwete oza kobima oza kozwa position malamu. Topesa Nzambe merci ntango ntongo etani ezali ntango ya malamu pe ezali moment opportun oyo Nzambe apesi biso ya koyeba kopesa ye merci avant kobanda nyonso, avant kotia maquillage, avant kokende kosandola suki, avant kobrose mino belebele le Seigneur, avant kotia matasi ya kafe manso eza kobanda na kati ya koremercier Nzambe puisque souffle de vie oyo atikeli yo yango nde kopermettre osala mwa tasi ya kafe wana, yango nde kopermettre okende kobrose mino na yo, yango kopermettre otia mwa maquillage na yo, yango kopermettre osimaki osandola otia mwa nwani na ntonga lelo beleme. C'est pourquoi esengeli okende kopesa nano Nzambe merci mpona wana ezali crédit ya souffle de vie. Bana kotombola Nzambe pa ozali beleme na le Seigneur ozofongola monoko mon frère ma sœur bana ko remercier Nzambe bana kotonda Nzambe nkolo na tondi yo na peso merci mpona bolamu yo salinga na kata tonga lelo nkolo olamu singa mingi balalaki balamu kite menga na lamuki nzoto kolongono na kati na nga otiki pema na yo ya fole opesinga grâce na mona mwasi na mona bana na ngai opesinga grâce maboko na nga etambola maboko na nga eninga na makolo na nga eniata mabele monoko na nga efongwama mingi na kata tango oyo baza kopema na kata bombone mingi na kata tango oyo bakutami na kata bakoma artificiel Nzambe yo salinga bolamu otikelinga souffle de vie authentique onga na futu eloko moko te ngai mobola ya pamba na zangi mbongo me na kati na bolingo Nzambe opesinga souffle de vie soki ezalaka basombaka na mbongo nakoki kozwa yango wapi Nzambe na bomoi bolingo eleki nyonso nkolo na bomoi yo na peso merci mpona souffle de vie ya ofele mingi bazalaki na bamilio bamiliardaire bakoka kosomba souffle oyo te bakende batika bamilio na bango mpo bazalaki kosola kosomba souffle menga mobola ya pamba oza kotikela ngai souffle de vie ya ofele na kata tonga lelo mikolo na mikolo lobi kuna otikelaki ngai lelo lisusu otikeli ngai otikeli mwasi na ngai bana na ngai mpe lokola otikeli mpe bandeko na ngai nyonso souffle de vie bebe eza kopesa Nzambe merci mama pesa Nzambe merci mpona souffle de vie ezala eloko eleki te souffle de vie bebe le Seigneur souffle de vie ezala katon espoir eza na lobebe le Seigneur bala kotombola mpo baoyo basi bakufi inya plus souvenir basouvenir eza lisusu te mpona baoyo basi bakendaki na malita tobosani bango mémoire na bango eza oublié me yo kata tonga lelo molingami na nkolo bana no baza nano komona yo mobali nozali komona
yo pe mosa zali komona yo bele le Seigneur nzamba tikeli yo lisusu souffle via koloba ya koyebisa mwasi na yo je t'aime ya koyebisa bana na yo je t'aime na kati ya tonga lelo bele ya kopambola mwasi pe kopambola bana na yo ozala ntango molai nano na sa mokili oyo bana kopesa nzambe merci tonda nzambe ezambe na tondi yo bolingo ezanga suka nkolo na bomoi osalinga bolamu maladi oyo nabelaki na kofi te osalinga malamu bituma balukelinga nkolo bazwinga te bataki nazwaki na putu badiagnostic médical bakanaki nkolo bazwinga te oza kopundelanga bitumba onga naza komona te nkolo o bakanaki ekomelanga ekomeli ngai te masasi betaki nga esimbi ngai te bafile batielaki nga ekangi ngai te babombe batielaki esimbi ngai te baposo batielaki nga esimbi ngai te aksida mutuka batielaki nga esimbi ngai te na kati ya butu bayelaki nga na kufa na cardiac esimbi ngai te me oza kopesa nzambe merci mama oza kobondela oza kofongola monoko oza koremercie nzambe na kati ya tongo ntango oza koremercie nzambe eza kosala nzambe plaisir eza konetola komona nzambe na kati ya kosandola ye nzambe aza na poseloko moko te nyonso eza ya ye mituka eza ye mabala yende abalisa yo poto yende akumba yo mosala wana yende apesa nzambe aza na besoin ya chip na yo te aza na besoin kontabak na yo te kaka remercie bana kati ya tongo nyonso oza kopesa nzambe wana yango nekotindika ye abakisa lo mikolo ya bamwana oyo azali reconnaissable beleme eza parceke oza na poto te nde oza na pemba na kati ya tongo lelo eza parceke oza na mokanda te nde oza na pemba na tongo lelo eza te parceke oza na assurance vie nde batikeli opema wana nzambe atikeli opema parceke alingi yo asali yo bolamu asali yo ngulube faveur ya pamba eza te parceke ozali moto ya malamu yango nde atikeli osouffle ve na tongo lelo beleme quelque soit masumu na yo tala etamboli na yo tala vi na yo mpe nzambe atikeli osouffle de vie babebe ya mike babotami lelo bazongi na kati na esika bazongaki nzambe atikeli yo souffle de vie belebele le Seigneur o babotamaki lelo bakufi batiki biso ngai lelo totikali lisusu na sa mokili oyo lokola moto moko bemela le Seigneur tokofongola minoko na biso kozongisa lokumu batondo bashanjoli mpe nkembo na epa oyo eleki nyonso epa nzambe na biso oaselektione biso tokutama parmi baoyo baza korespire na kati ya ntongo lelo parce ekomamaki tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel, bien-aimé le Seigneur. Tout pesant à la vie, merci. Maintenant, tout le monde papa. Maintenant, pesant à merci maman. Qu'est-ce que toi, condition à vivre, quel que soit maladie dans les autres, quel que soit aux anguilles bongo, aux anguilles mossala, quel que soit ma gauche, ma rose qui la cata boutalelo, quel que soit ma convocation, ma tindelio, quel que soit une masse au satanique au talis au monde, non, qu'on a fait fond, et peut s'abéler Zambé, merci. Vous avez mon âme est béni l'Éternel, le Dieu. Béni celui qui pardonne tes péchés, celui qui guérit tes maladies, celui qui t'a donné encore l'occasion de se retenir et de se retrouver ce matin parmi ceux qui sont vivants. Je te rends gloire. Bala ko pesa nzambe merci. Yisa moli mono eye ba ko fongola ma. Moli mono bala ko fongola liboso na nzambe. Et reconnaître bonté et fidélité à nzambe. Nakata tongalelo. Moli mono efongo bana kombole Kristo. Vous avez commis qui sera sama kolona nzambe molingami. Vous avez kotali nzambe nini epesio. Epese lo komote na kati na yo. Negola la negola mokal ki belebela le Seigneur. Vous avez kotali nzambe lo koni na kati na yo. Tanto la mokina tongalelo. Ola mokina hésitation, ola mokina imeri ya mabe. Vous avez kolia ko sentir motute. Nakata tongalelo ola mokina attitude ya mabe belebela le Seigneur. Vous avez imeri ya ko se venger na kata tongalelo. Ola kolobisa motute na tongalelo. Na ko pesa moto mokote mbote. Vous qui décision on a la pour la décision la carte quel que soit problème tu as été va ko banda mo ko malamu barako bimisa nyoso za la kati na muliga mina nkolo oza ko bimisa nyoso basali kati na yo o moina sema kina kata butu la kata yo lamu kina ngona tongo lelo oza mawa na tongo lelo oza na dégoût ya prière na kata tongo déjà oza na esprit moko déjà ya mépris na tongo lelo olamu kina kanda elongi ya ko kangamba oza ko kile ko talisa nzambe ni za kati na yo oza ko loboka la ko banga motema za ko oche déjà na kata tongo oche appareil attention hôtel attention za ko mata yango moko dans le vide bimela le Seigneur uza ko kile ko senga mawana nzambe nini e batisi attention na tongo boy boliga bina nkolo uza ko kile ko talisa nzambe nini za kati na yo bachaki na kata yo atitili nini susi ya nini nekola kolo bala ko talisa nzambe motema mawa euchu wapi olamukila tongo uza ko kaka mawa moko bo uza ko comprendre place mawa wana eutite mawa euti wapi ko banga wana euti wapi na kata tongo ezali ba tembo misala ya satana yaoda ko salaka atili ko renforcer la kata butu ache semence ya maladi na butu uza ko lamuka motema za ko beta na tongo décourager ma goût ya prière ezate asia BBC via bonzambe belebele le Seigneur uza ko talisa nzambe na kata tongo lelo uza ko zala sincère liboso na nzambe uza ko pisa nzambe azali papa yebisa kolo na ko kamala bona kati na ngate na ebitelo ko dine sala bila kata nga kozanga kondima isa ko kita na kata tongo lelo na lamuki na zala posa ko bonela te nkolo pesa
pesanga makasi na tonga lelo lamuki nazala imera mabe nkolo fongola ngai na kata tonga lelo lamuki nazali na décision ya mabe nkolo sunga ngai bele meza ko talisa nzambe attitude da journée lelo déjà ndenge lamuki nzambe aza komona motema na yo yebisa nzambe nazala posa ko pondela te na lamuki mabe mokola lelo nzoto za pasi na kati na nga pasi motema na ngeza kozoka na likambo na yokaki uza kosopa motema liboso na nzambe bana kotalisa nzambe nini balobelaki yo wezoki so motema bana kotalisa nzambe nini oza kokanisa makanisi nini osala ngo oyebisi découragement uzobanga kurie wana uzobanga mopala yebi akobenga na yo oza kolamuka na ntongo na susi bafingaki yo na butu na poko bafingi yo balobi yo botaka te mobala aza kokende aza kozala yo mbanda libanda belebe olamuki na ntongo na découragement wana belebe na kati ya ntongo lelo oza kotalisa nzambe na baboy oza deja stressé na ntongo lelo oza kobanga na kati na compagnie place ozalaka na kimia te yo na patron bosolaka mikolo nyonso yo na chef équipe boyokanaka te oza kokende na mosala na degu deja na kati na yo oza kokende kaka mpona posa moko me posa mosala ezali te parce que na kati ya mosala kimia ezalaka te na bachef na bavoisin na yo na bacollègue na yo na ntongo lelo belebe na le seigneur oza koprépare na kati ya ntongo lelo éternel dieu awela kopeso bakoki na ntongo lelo yebisa nzambe na kati na ngai naza na degu akokende na mosala bakati na kati ya mosala kuna kimia ezalaka te koswana na koswana la bible déclare la bénédiction de l'éternel enrichit il est fait suffire aucun chagrin nzambe longola kati na ngai chagrin oyo oza kotalisa nzambe molingami bana kotalisa nzambe eloko nyonso eza kati na yo yango nde kozala obstacle yango nde kozala blocage po te journal lelo ezala malamu te eza aparte ya ndenge olamuki molingami na nkala olamuki na kanda journée kozala kopepa olamuki na mawe aussi obebisaki journée olamuki na bastress journée kozala kopepa beleme olamuki na mélancolie journée kosimba te molingami na nkolo parce que nyonso eza kopanda déjà aparte ya attitude aparte ya comportement c'est pourquoi c'est que on ko se débarrasser la nyonso eza kati na yo na kati ya ntongo lelo bana kotalisa nzambe eloko wana bana kotalisa nzambe attitude na comportement na imer wana na kati ya ntongo lelo belebela lesene talisa nzambe nzambe nalamuki na motema na nga mawa nalamuki nzoto pasi nalamuki na kati na ngai bapense ya mabe nalamuki na kati na nga posa na boma libala nalamuki na kati na nga posa nakende tonga motu moko songolo pakala nakende ko se venger na moto azwanga mobali nakende ko se venger na moto azana nyongo na ngaza ko pesa la décision mais ça ko kana la collègue la mosala lelo la ko lobela elingala mabe bene mena le seigneur uta ko talisa nzambe position motema na parce que l'éternel Dieu sonde les cœurs et les reins zamba peso makasi yibisa nzambe longola kati nanga penser mabe oyo longola kati nanga décision mabe na zui longola kati nanga imer mabe o nzambe nazali mona na yo nazali mona na yo kati nanga motema bololo ezala te kati nanga vengeance ezala te kati nanga mawa ezala te kolo longola eloko na kati nanga nazala posala pima nazala posala tambola lelo natambola nga moko te natambola elongo na yo ozali nzambe avandaka place ya mbindo ezali te ngolo bimisa biloko nyonso ya satana ezali kati na ngai oyo nyonso ezali agitation oyo ezali ya kozanga esengo oyo ezali ya motema mawa ya kozanga kondima nkolo euti epa na yo te mele mesala losambo na kati ya ntongo lelo mama papa oza kofongola monoko place ozali belemela le seigneur ozobondela lokola motu oyo aza na posa nzambe asala ozobondela mama bana kotalisa nzambe loba nzambe pesanga makasi na ntongo lelo nazali stressé nazali kopanga motema ezali kobeta naza kobanga décision ya juge naza na dossier na tribunal na ntongo lelo naza na rendez-vous na gynécologue na ntongo lelo naza kokende na laboratoire na ntongo lelo naza kopanga maladi oyo nayebi te so bakokanga nga na maladi nini nkolo na bomoi oza kotalisa nzambe nzambe pesanga assurance longola doute kati na ngai nazala na assurance nazala ferme nazala na confiance na kati na nga parce que ozali nzambe na kati na nga confiance esili molinga bitalisa nzambe attitude ozala ngo na ntongo lelo talisa nzambe nzambe pesanga confiance nzambe pesanga maîtrise de soi na kati na ntongo lelo nzambe longola lourdeur kati na ngai na kati osenti lourdeur na kati na yo oza kosenti hésitation na kati na yo oza kosenti na kati na yo lokola bakangi oyo basinga na kati ya ntongo lelo oza kokangama oza kofongama te yango mpe elongi eza kokangama parce que motema na kati eza kokangama yebisa nzambe apeso bakoki na ntongo lelo afongola motema eza kokangama bala kofongola monoko papa bapozo oloba liloba epai na nzambe oza kosenga intervention ya nzambe oza kobisa nzambe sunga ngai nga moko nakoki te oza kosenga makila na yesu kristu masia makila bana kosopa na sikoyo bana kokela kosukola oyo nyonso eza na kati na yo oyo nyonso ya mbindo oyo nyonso ozwaki na kati ya butu beleme bapense négative bapense ya stress nyonso oyo ya susi eza na kati na yo oyo ematisi yo tension olalaki na kanda olamuki na kanda motema eza kokangama makasi olobi na kolibisa ye te olobi na kolobisa ye te beleme eza kotya obstacle c'est toi qui es perdant yango ezali prison yango ezali babarrière invisible yango ezali kobebisa prière
ce sont les barrières invisibles. Manque de pardon, ils ont barrières invisibles. Okagi motema, ils ont barrières invisibles. Bas souci, ils ont barrières invisibles. Manque de foi, ils ont barrières invisibles. Manque de motivation, ils ont barrières invisibles. Découragement, ils ont barrières invisibles. Na kachilayo, vous avez kimate, ils ont barrières invisibles. Et ce que la katatonga le Seigneur, vous avez conseillé bongo makila ne soklut masia. Et côté la kiwapi. Batutu wana, ekote la kiwapi, kanda wana, ekote la kiwapi, hésitation wana, ekote la kiwapi, l'odeur wana, ekote la kiwapi, souci wana, épaisseur tension, ekote la kiladili, uza kosenga siko makila, bana kosenga makila molingabi, uza kosenga makila papa, uza kosenga makila mama, mama uza kobele la makila, papa senga makila neso klut mesia, uza kosenga makila wana kosopana, ibana kokanga maporte kufungwa maki, maporte kotisaki l'odeur, ibana kokangama, maporte kotisaki kanda, ibana kokangama, bapote koti souci, épaisseur tension, et banako kangama, bapote koti découragement, et banako kangama, banako bele la makila, banako senga makila, makila banako kita, et kanga ekuke et kangama, et kangama porte, bapote et kangama, bapote koti si kanda, et koti si zoua, et koti si va murmure, et koti si l'odeur, et koti si hésitation, et même si vient en prière, et détruit en sort, et kangama la makila, et kangama la makila, bele la kaka makila papa, senga makila, makila na eso clito, makila na délivrance, makila na guérison, ekanga ekuke wana, ekanga porte wana ekangama, porte wana ekangama, porte wana ekangama, baporte ekangama, baporte wana ekangama, na tongwa lelo, bele senga makila, papa senga makila, makila bana kosopa, ekangama porte wana, bikuke ekangama, par la puissance dans les sangs de l'agneau, par la puissance dans les sangs de l'alliance, baporte wana ekangama, ekangama libéra, au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na kombone so Christo, au nom puissant de Jésus. Pesa ko kele ko senga siko moli mona ensemble là-bas moi. Vous ko senga moli mona ensemble. Moli mona ensemble wana ko zo aller dessus. Voilà ko senga présenter les meilleurs modérateurs. Abana ko conduire mission à ton allo. Sans les saints et nous ne pouvons rien faire. Et Seigneur azala wana. Bien le Seigneur. To ko bonne dans sotote. To ko bonne la kana sotote. Mais si no ko bonne la dans soto. Et Seigneur azala wana akumbayo. Vous a ko inviter siko. Bana ko inviter moli mona ensemble. Moli mona prière. Nazana posana yo kitisangwa na yo nazana posana yo besanga autorité nazana posana yo besanga pouvoir besanga puissance papa oza kosenga mama oza kosenga prier senga molimo na nzambe fongola monoko belela molimo na nzambe belela puissance belela autorité senga ye capacité senga ye domination senga ye pouvoir senga ye epakolabi oza kosenga belela molimo na nzambe oza kosenga ye tango oza kosenga aza kokitisa moto tango oza kosenga aza koutiliser oza koyebisa yo salela mulomo na ngai bana koyebisa ye salela lolemo na ngai bana koyebisa ye salela miso na ngai bana kosenga ye salela maboko na ngai bana koyebisa ye salela makolo na ngai na kata tonga lelo salela maluba na ngai ta malupa na kata munoko na ngai fongola miso na ngai na mona te na miso nzoto fongola matoi na ngai na yokate na mama oza kosala losambo na papa oza kosala losambo l'esprit de Jésus il est là parce que yeso loki bo senga na bo sengite bo peta ba konfongola boluka boko zo abele toluka kana kata ba bondeli toluka kana kata ba bolongo na se miso likolo maboko likolo za kosenga pa na nzamba loki bo senga ba kopesa nani papa kopesa mwana na ye akopesa mwana na ye nyoka soka kosenga mbisi nani papa kopesa mwana libanga soka kosenga mbisi bele le Seigneur oza kosenga mulimo na nzamba kata tomolelo papa moko na kopesa mwana na libanga soki kosenga nzamba kopesa yo soko sengi akopesa nyoka te soko sengi akopesa libanga te akopesa mulimo mosantu za kosenga na no senga te bele na tonga lelo bana kosenga mulimo na capacité mulimo na pouvoir mulimo apesa ka maîtrise de soi mulimo apesa ka brisement mulimo apesa ka confiance oza na confiance na kata tonga lelo oza ko obe bana confiance on dit mais nzambe pe on dit ba pe lo samona oza kosenga mulimo na nzambe bana ko activer siko abana ko activer via prière via consécration alongo la douleur alongo la démotivation alongo la nyonso tout ezali ya négligence abana ko tia pouvoir abana ko tia puissance abana ko sopanguya na kata ndaku na yo na kata nzoto na yo abana ko tambusa yo abana ko kotisa yo abana ko lobela yo na kata matoi oyoka mongongo nzambe na kata
ya miso omona nzambe ndenge aza kotalisa nzela na kati ya ntongo lelo beleme otambola yo moko te otambola avec l'esprit de Jésus otambola avec l'insu de l'éternel otambola na direction ya nzambe otambola na orientation ya nzambe eseye bolibunu ya nzambe azala wana beleme azala wana ye nde akokonduire yo akoyebi biso kokende na gauche te kende na droite akotalisa yo nzela akoloba na yo zonga marche arrière akotalisa yo nzela akoloba lelo kobima te akotalisa yo nzela akoloba kokota awa te akotalisa yo nzela akoloba devie akotalisa yo nzela akoloba awa batieli yo mbasu awa batieli yo motambo awa bakani yo kokende te bene beza kosenga molimo na nzambe l'esprit de Jésus le meilleur prophète azala kati na yo papa senga mama senga oza kosenga molimo na nzambe oza kosenga molimo na nzambe sans les soeurs et puis tu ne feras rien okosala eloko moko te sans les soeurs et puis okosala ba erreur okosala ba mauvais choix okokwela motambo okokwela libulu bakokanga yo sans les soeurs et puis de Dieu okolia poison sans les soeurs et puis de Dieu bakozwa yo na bandoki sans les soeurs et puis de Dieu okokelo komikaba epa ya banguna na yo yango za kosenga ye bana kosenga molinga melankolo eza eloko malamu kosenga molimo na nzambe azala no atambola na yo otambola sous l'inspiration otambola dans la direction ya kotalisa yo nzela ya kokotisa yo esika okotaka te ya komema epai nzambe alingi ya komema yo tout droit selon la vérité de Dieu selon la volonté de Dieu parce que comme on est l'esprit de la vérité l'esprit de vérité akokonduire yo l'esprit de consolation akokonsoler yo l'admirable conseiller akokonseiller yo akorienter yo yango esengeli osenga ye présence na ye oza kosenga présence na ye bileme bala kosenga présence na ye na douceur bala kosenga présence avec assurance abala kotia maloba na monoko na yo atia maloba na autorité atia maloba na faveur maloba na puissance tango yo koloba bayoka mongongo na yo tango yo koyoka okoloba batosa maloba na yo tango yo koloba bandima oyo koloba parce que maloba na moko ko résister moté parce que ça ne sera pas toi qui va parler na kati entretien wana et kozala yo muto koloba te na kati formation na yo muto koloba te liboso mobile na yo muto koloba te ba réponse ko pesa et kozala yo te bolinga melankolo. Voilà pourquoi vous avez intérêt. Banako senga isiko, abanako todi sayo, banako senga isiko bene. Papa odako senga, mama senga, senga puissance, senga pouvoir, senga buri bona ensemble, à conduire yo, à diriger yo, à tondisa yo, à remplir yo, à changer, vie à prière échanger, façon kotala échanger, façon koloba échanger, façon kobonda échanger, abakisala o dose à prière, o comme une femme de fée, un homme de fée, tango zako pondela, makambo zako salama, tango zako kanga banguna bazako kima parce que ipakolami ekozala kati na yo elokola molimo mosanto okokota okosimba tango okokanga au nom de Jésus ekokokisama mongongo ekokoma lokola tonnerre oza kosenga ye oza kopesa merci oza koloba merci parce que tu es là merci pour nous remplir papa pesa ye merci maman pesa ye merci pesa ye merci il est là l'esprit de vérité il est parmi nous encore ce matin oza kopesa merci azako kayo azawana l'esprit de Jésus il est là. Merci pour la salikatam kolelo. Merci pour la remplir ngai. Merci pour la utiliser ngai. Merci pour la affecter, pour la impacter ngai. Merci pour le pouvoir, pour la puissance au tchekasi ngai. Merci pour la autorité au pesigala kata kolelo. Merci, merci, merci. Merci, merci. Merci parce que tu rends gloire à Jésus encore ce matin. Merci, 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 merci. Piko kubebi sasi kubando tonyo sabo kesene. Oluta kinakata botalelo nini. Mama papa, ipo usaluza kofunga la monoko. Uza kolonga la kata pongi beneme. Uza koza position mabondeli. Uza la kata combat matinal. Uza ko briser, ko affronter na tonga lelo bana ko anile na bando tonyo. Oluta kina botalelo nino lota kibeneme. Bando tonyo oluta kina kata zamba. Umimona kina kata mai, na kata bale. Bando tonyo na oyo bosana na oza kokanga na o yebi tutu na mutuna o nyoso lotaki na butalelo lotaki lubi bando to nyoso mabe bando to komikuta na kata ba minyololo bakangi basinga bando to mikuta ba bwaki na kata efale inondation ndako na ezindi merci Saint-Esprit de Dieu umoni na kata inondation za ko nage baza ko kanga o za ko zinda epai wana ebalisa na kata tonga lelo birebe bana ko ndide bando to na okye ko ndide bando to nyoso bando to na muna kila buto za ko zinda na epale bwato epaluke na zindi ngando melingai na lotaki na bandoto ebale mozindo naza ko nage eza ko memangai naza ko belela makila bile bala ko bebisa bandoto ana bebisa bandoto azamba bandoto ko mikuta na kacha mai bandoto ko mikuta na kacha zamba bandoto kuta maki bakango basinga baza ko peto bafimbo bakango menyololo baza ko peto mbanzi bile belela mawana za mekita isikana bile intervention za mekita isikana
esikana esikana kako monake esika molimo no ezali babeta ko ba fibu place wana ba tortira ka o place wana eza esika oza esclave eza esika oza prisonnier nakata bandoto bebele Seigneur oza kokele kwa ndile bandoto wana bana kwa ndile bandoto esclave naza kwa ndile yango bandoto prisonnier naza kwa nilango bandoto inondation naza kwa nilango anile bandoto wana bandoto nyoso ongana mikuta maki nakati ya zamba bakanga bansinga ongana mikuta maki likolo ya nzete bakanga basinga likolo ya nzete ya baoba likolo ya nzete ya manga nanile bandoto wana papa anile bandoto atashema uza kwa nile bandoto kobota na butu nakata bandoto olotaki oboti mongole nakata bandoto olotaki oloti mbwa oboti serpa oboti ekeko nakata bandoto olotaki nini bilemela bandoto olotaki anile bandoto wana mama anile ndoto olotaki na butu lelo anile bandoto nyoso na oyo bosadi na uza ko reconnaître anile bandoto wana baba anile bandoto obimona ko lati elamba ya pili obimona ko lati voile bakabeli voile na baka ukanisa za voile ya mariage wala voile ya ebembe tato zali voile ya ebembe anile bandoto papa bandoto matanga bandoto batake bandoto liwa bandoto maladi nakata bandoto bapeso odorance bakumbi na pharmacie nakata bandoto bamelisho comprimé bapeso kopo na mai na comprimé belebe omeli comprimé la bandoto wala ni omela kibelebe anile ndoto wana ezandoto mabe anile ndoto wana ezandoto maladi anile ndoto wana baba anile ndoto wana papa baboso bondela anile ndoto wana nakata bandoto omoni makolo no evimbi oza kokima mbakote makolo no evimbi omoni esika moko okomi kotambola na beki anile ndoto wana eza ndoto maladi eza ndoto batalisio o eza koya lobi anile ndoto wana bebe anile ndoto wana nakata ndoto omoni mobali azwi biloko apwaki libanda nakata bandoto omoni mobali nayo azwi mwasi mosusu aremplaso na ndako anile ndoto wana mama anile ndoto wana bandoto a divorce bandoto a liwak bandoto a lisaseba nakata bandoto omoni mopepa kaina esouffle etomboli sakame epansi bambongo na maboko na yo bebe eza ndoto mabe anile ndoto wana andoto ataki wana andoto a menace bandoto a liwa bandoto a divorce oza kwa nile yango oza kobebisa yango oza kwa nile yango oza kobebisa yango oza kwa nile yango oza kobebisa yango oza kosenga makila ekita esikana belela makila ekita esikana esikomi monaki mongo panzani na mopepa kaina esikomi monaki beleme kakesikana na kacha bandoto belela makila senga makila ekita wana belela makila papa belela makila mama uza kosenga makila ekita esikana yo milotaki esikano monaki osindi na epale esikomi monaki bakangyo basinga epeka monaki batasho likola nzete makila ekita wana mama makila ekita wana papa senga makila epa yo monaki bakati okingo na mbele makila esopani belela makila ekita wana epa makila lo esopanaki makila esopanaki na mabele wana omonaki na bandoto opeti libaku linzaka ekatani makila esopani senga makila beleme makila ekita wana eza ndoto alliance eza ndoto malade eza ndoto attaque eza ndoto paralysie belela makila ekita wana bakataki okingo makila esopanaki babetaki otonga makila esopanaki babetaki olishete makila esopanaki makila esopana wana senga makila beleme makila neso esopana epa makila lo etangaki makila maiso esopana makila maiso elanda epa bakubi makila wapi makila esopanaki tak babetaki mele makila esopanaki place obetaki libaku makila neso ekita wana lelo mama senga makila papa senga makila elandela litanga makila na onyoso elanda makila na ngai nyoso epa makila nga bokumbi yango naza kosenga makila elanda esika nyoso bokumbi makila na ngai na hotel ya makila kindoki epa bokumbi makila na ngai na banke ya makila kindoki makila na Yesu Masia na Nazareth ebana kolanda mama bondela papa senga mama bondela papa bondela mama bondela beleme prier ezali kama makila
makila ezali vi ezali kaba makila eza bomoi nana kuma makila bakena ngo wapi nana memi makila eza eleba bomoi senga makila ekina kuna makila Yesu elanda makila Yesu luka makila Yesu elanda makila Yesu elanda elande pa makila langa ekende elanda pa makila langa bakumba ngo elande sika nyoso makila etangaki litanga moko makila langa te ekotikala makila elanda lelo papa sala lo sabona mama sala lo sabona makila Yesu elanda elanda makila mobali makila mwana na yo makila no isopana ke na kacha batoto batobola ke tonga basala ki prise de sang bakumba makila wapi papa sala lo sabona mama sala lo sabona eza lo sabona nguya makila Yesu elanda makila na ngai elanda makila na ngai epapa kumba epapa kene na go na kacha bondoke na kacha banke ya bandoke na kacha hotel ya makila na kacha esika ya sacrifice makila Yesu elanda makila na Yesu elanda elanda kuna lelo na tongwa lelo makila spécial ekele ko détruire ekele ko annuler ekele ko détruire ekele ko annuler ekele ko détruire ekele ko annuler epapa kuma makila epaya bondoke na kacha hotel na kacha sanctuaire na kacha banke na kacha banke ya sanctuaire ya makila bondoke makila ekita kuna makila ekita kuna makila ekita kuna makila ekita kuna papa sala lo sambona mama sala lo sambona makila elanda makila eluka makila mosi na ngai makila bana na ngai makila nyoso ya bazeme sopalaka makila nyoso ya ba fausse couche makila nyoso ya ba votema makila nyoso oya sacrifice mama sala lo sambona papa sala lo sambona makila elanda lelo makila elanda lelo makila elanda lelo likambo makila nyungwa makila nana kuma makila ya Yesu elanda yango lelo elanda yango lelo elanda yango lelo elanda yango lelo papa sala lo sambona mama sala lo sambona makila na emonana makila na elimwa na laboratoire elimwa na esika ona basala ki prix de sang makila na elimwa na kata hotel la makila ya framason ya vodo ya libota papa makila na elimwa kuna ya mosta na elimwa ya bana na elimwa makila na elimwa na makila na Yesu elimwa na makila na Yesu elimusa makila na esika bakumba ngona kata mulangi bacha makila makila Yesu kota kuna elimusa makila mwasi makila bana na elimwa lelo papa sala lo sabana mama sala lo sabana makila elanda makila elukisa makila na Yesu elokalize litanga makila nyoso basona ngungi na kacha bandoto basona kinsekwa na kacha bandoto akumba makila wapi makila elanda makila elokalize makila elanda bana basoko na kinsekwa ozwa cancer basona ngungi ozwa maladi wana esa makila bakumbaki bachaki makila maladi ekotaki apati ya kinsekwa ekotaki apati ya ngungi ya nzuzo kokyo na kacha bandoto nyoka swakyo na kacha bandoto achaki cancer nyawo achaki manzaka esika wana bachaki manzaka na nyao bachaki manzaka na soso badamu kolwana cancer epanda makila elanda makila eluka makila elanda makila eluka makila elanda makila epebisa neutraliser epa bachaki manzaka epa baswaki ngana ngugi epa baswaki ngana nzizi makila elanda neutraliser onyo soba kotisaki na kombo na Yesu Christ Masia de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Watu kuponde la siko. Loko nikosenga kombo. Le balai de destruction na tonga de l'obénémé. Le combo. Ils ont un combo ensemble. Ils ont un katamukanda. Il y a Esaïe 14, 23. Le balai de la destruction de l'éternel. Na tonga de le combo na Isala Moussala bénémé. Ils ont un combo. Ils ont un combo ensemble. Na combo le combo ensemble qui est nettoyer. Et nettoyer. Vie na yo nano. Et nettoyer le nyos dans la carte na âme na yo. Et nettoyer présence et esprit nyonso. Wa dans la carte na yo. Mulimo nyos. Ezala mutu akufa ya mutu abomoyi. Présence ya étranger nyonso. Ezala animal, ezala esprit humain. Wa zala kana kati na yo. Wa zana na kati na tonga lelo. Uza kosenga kaka kombo wana.
combo à destruction Nzambe et bana ko détruire et bana ko déloger papa sala lo sambala maman sala lo sambala oza ko prier allez demander les balais les destructions et bana ko détruire et bana ko évacuer et bana ko détruire nakati nanga présence nyas ya molimo ezala esprit humain ezala esprit ya nyama iloko nyonso oza kati nanga oza ko tatola kombo na Yesu Christ masiake kombo na Nzambe elongola kombo na Nzambe elongola e komba mana kombo elongola nkolo kombo na yo elongola e sokola e komba kati nanga bileme sala lo sambola mama papa sala lo sambola tinga kombo wana kombo ekombola nini balona kati na yo ekombola salite nyonso eza kati na yo elongola biloko ya mari de nuit kombo a destruction et détruit hôtel ya mari de nuit et détruit point de contact et détruit oyo eza kati na yo ezala bafibrone ezala bacuste maladi nyonso eza kati na yo ozamba tiate batiakotia les balais de destruction ebana kosala mosala ntongo lelo ebana kosala nettoyage ebana konettoyer e nettoyer na kati e nettoyer na kati e nettoyer na libanda e nettoyer mikuwa e nettoyer barre e nettoyer misopo e nettoyer libomo ebana kosala nettoyage papa sala lo sabara bien prier allez prier allez senga les balais de destruction ebana ko évacuer ebana ko bimisa biloko nyonso e komba kati e komba misopo e komba libomo na yo e kombola kati e longola salite e longola ba déchet nyonso ba dépôt nyonso mari de nuit ba dépôt nyonso femme de nuit o atika bana bo mwana biloko yo lia na bandoto biloko yo bela na bandoto bilebe sala lo sambola je t'en supplie priez maman priez papa kombo destruction o ya Nzambe kombo na Nzambe esokola biloko kati libomo esokola ba poumon esokola ba rein évacuer semence nyonso eloko nyonso balonda o bakotisa o bapakola o babwaka o zakata nzoto kombo na Nzambe kombo na Nzambe kombola lelo kombola kati na ngai kombola lelo kombola michopo kombola mikuwa kombola makila ya sida makila ya cancer makila ya diabète papa sala lo sambola on a prier allez prier mon frère prier ma sœur on a kosenga kombo Nzambe kombola kati libomo kombola maladi nyonso kombola mikuwa elongola sukali kindoki ezala balaye diabète kindoki ezala balaye cancer kindoki ezala balaye des poids mari de nuit eloko femme de nuit eloko mobala butu ezala kati nanga ezala balaye oza ko balaye kombo Nzambe ebalaye kati ebalaye clémence elongola hôtel elongola fibrone elongola maladi cancer kindoki sukala kindoki ezala kata makila ezala balaye kombo Nzambe eza ko détruire ba semence à célibat eza ko détruire ba semence à maladie eza ko détruire ba semence à diabète ba semence à sida o ba kotisa o ba londa o ba bomba o ba bwaka oza ko banzoto langa eza dépoté oza ko banzoto langa eza dépoté eza poubelle naza ko balaye mama balaye papa balaye na tongo lelo oza ko sala balayage banda ko balaye maladi wana balaye dépôt wana balaye maladi wana balaye eloko mosa boto ya mobala boto oza ko balaye oza ko kombola kombo destruction ya Nzambe eza ko détruire eloko nyonso o eza ya Nzambe te ebima na nzoto ebima lelo bimisa fibrone wana mama bimisa eloko wana bimisa maladi wana bimisa eloko nyonso o eza ya Nzambe te oza koloba nzoto na ngai eza dépoté eza poubelle te naza ko balaye ezala balaye priez avec les balais de destruction ya Nzambe na tongwa de no esala musala kombo Nzambe évacuer semence ezala libomo ebana ko purger libomo ebana ko sokola libomo esokola bisopo esokola ba trompe et déboucher ba trompe et balayer au nom puissant de Jésus. Gloire à Jésus. Les balais de la destruction, ils ont détruit semence.
ils ont détruit ma fibrone, ils ont détruit présence à dépôt sur la tombe de l'eau. Les balais de détruction, bien aimé, ils ont ça pour ça. Ils ont la balayer, bimisa va déchet, bimisa va dépôt, hôtel, et le connu sur la kachagoto, oyo bota makinango, o bacha kocha, ba bomba, o da bimisa, allez bimisa yango, allez bimisa, combo et balayer, combo et poakisa, combo et nettoyer, combo et pakisa, combo et poakisa, et détruire, et neutraliser, et évacuer, et bimisa va dépôt, et bimisa hôtel, nyoso salité, et bimalibanda, et bimalelo, et bimalelo, et bimalelo, papa, maman pas aux alliés, c'est kaka kombona, salela kombona, kombona sambe, et bimisa nyoso, et bimalelo, et bimalelo, et bimalelo, bimisa dépôt wana, bimisa cancer wana, bimisa semence wana, balai à détruction, et détruit, évacuer, et détruit, évacuer, par le nom de Jésus, kombona zambe, et que bimisa, et que sokola, et que bimisa, et que purger, et que évacuer, na kombona Jésus Christ ma sœur. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Pour que senga kombona zambe. Les balais de destruction de l'éternel dans ton malheur. Et que le sala mosala. Et que le dégager. Ba obstacle nyoso. Et que le ba barrière nyoso batana zela na yo. Na banguna na yo. Et le ba piège mitamo nyoso. Balai à destruction et que détruire dans ton malheur bien aimé. La parole de Dieu ne vient jamais et ne retourne jamais sans avoir accompli. Au constat de Samana, au groupe de combo spécial, nous avons balai de destruction dans le Zambé. Et il faut détruire. Et il faut la barrière bâtir dans la ba piège nyonso, ba obstacle de ce bambou bâtir du coloranga, pélibosolanga, et de la repousser, et de la ravager avec les balais de la destruction. Na combo spécial, banako secoué, banako dégager, na combo na Zambé, vous avez dégager papa, banako dégager maman, allez prier mon frère, priez ma soeur, vous avez prier, allez prier avec les balais, priez avec les balais, vous avez senga balewana, banako ravager, na ravager ma barrière, na ravager ma obstacle, na ravager ma piège, na ravager ango, na ravager ango, na ko détruire, et dans la homme fort, femme fort, oh nous sommes tellement libérés. Wakangela nganzela naliko paralaye na balaye yo na ravager yo na repousser yo na balaye yo na repousser yo bakal nyoso ba obstacle nyoso ba barrière nyoso botela nganzela mitamo nyoso botana nzela na ngai mabulu nyoso botali boso na ngai na balaye yango et de la ravager et de la repousser et de la ravager et de la repousser et de la détruire par le balai de la destruction et de la balayer et de la détruire et de la balayer et de la détruire. Vous avez besoin combo et longola, combo et ravagé, combo et nettoyer zela nanga voyage, et nettoyer zela nanga commerce, et nettoyer zela nanga affaire, et nettoyer vie nangai, et nettoyer zela nanga tongo, na tongo le bakute na zela nanga, bele de sala lo sambola, papa sala lo sambola, bele moza ko luba, lo combo na zambe, et combo na zela nangai, na tongo le lo, zela nanga ezala aplani, li baku ezalate, li bulu ezalate, obstacle ezalate, na journal le lo, zela nanga ezala polele, nazo komba nzela ya rendez-vous na ngai nazo komba nzela ya entretien na ngai nazo komba mesa na ngai na wenze nazo komba liboso ya magasin na ngai nazo komba epala kokende entretien nazo kombola nzela nzela na ngai efungwama nzela na ngai ezala polele nalongoli mabaku nalongoli matiti nalongoli salite nalongoli obstacle nalongoli nyonso bapiège nyonso na nzela na ngai nazolongola mama longola papa longola oza kolongola ngo longola nyonso batelo na nzela na molili nzela mabaku nzela barrière nzela bakale oza kolongola na kombo nzambe elongola efongola nzela nzela nanga efungwama naza ko repousser au nom puissant de Jésus de Nazareth na kombo na Yesu Masia na Nazareth peki koza siko bale wana kaka oke kozwa kombo oke kozongisa siko milinga nyonso batinda na ndako na yo poussière nyonso batinda na ndako na yo belebe soko loti na butu baza kokomba baza kotinda poussière na ndako na yo belebe le Seigneur eza grande oto ya mabe libabe malédiction bakotisi poussière oza kokende kosenga kombo na Nzambe na tongo lelo oza kokende kozongisa poussière nyonso batinda na ndako na yo oza kokende kozongisa milinga nyonso o bakomba batinda na direction ndako na yo ezwa direction contraire direction à l'envoyeur allez jouer comme wana na kombo le spécial papa oza ko prier mama prier allez jouer combo
banda ko kombo la siko oza ko retourner ba pousser nyonso batinda na direction ndako na ngai retour à l'envoyer naza ko zongisa pousser ezonga epa na bino moko epa ya voisin naza ko zongisa ezonga epa espirituel naza ko zongisa pousser ekene na direction ya banguna na ngai ekene na direction ya banguna na ngai elongwa na direction ya ndako na ngai bele betinda pousser wana banda ko komba ale komba par la foi papa naza ko bondela mama naza ko bondela combat par la foi banda ko komba oza ko komba pousser wana par la foi avec la balai de destruction oza ko zongisa pousser wana na direction banguna ezonge pa euta ezonge pa euta ezonge pa ibanda ezonge pa euta ozo kombola oza ko sakola oza ko komba oza ko sakola pousser ezonga epa yango eutaki ekota na bandako na bino na zongisa bino pousser na bino na zongisa bino milinga na milinga batindaki oza ko zongisa milinga oza ko zongisa pousser ezonga na direction eutaki ezonga place eutaki ezonga na bakolango na bandako na bango na misala na bango na mabala na bango na ba commerce na bango na zongisi pousser na zongisi putulu na zongisi milinga na zongisi putulu na komboli yango na direction na bino na zongisi putulu na zongisi pousser na zongisi milinga pousser wana ekota na kata bandako na bino milinga wana ekota na kata bandako na bino na zongisi milinga na direction na bino na zongisi putulu na direction na bino papa prier mama prier prier avec les balais la tonga lelo musala na nzambe eza kosoba na kombo a detrition ezala kobimisa ebana kobimisa pousser ebimisa pousser na ndako na yo ebimisa milinga na ndako na yo ebimisa milinga eza elebo mabe pousser eza elombo mabe eza kozonga zongisa bakolo nango zongisa yango ezonga place otaki zongisa pousser mama zongisa pousser papa zongisa pousser ekene kozonga wana ekomama na Esaïe 3:11 malheur aux méchants quand ils seront à l'infortune ils recueilleront les œuvres de leurs mains zongisa la bango pousser zongisa la bango milinga ezonga na bandako na bino milinga bochaki na ndako na nga ekota na bandako na bino moto bochaki na ndako na nga epela na bandako na bino mama oza kosakola papa oza kosakola milinga bochaki na ndako na nga ezonga na bandako na bino moto bopelisaki na ndako na nga epela na bandako na bino moko naza kolongola yango na moto naza korepousser yango naza koretourner yango au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus oza kosenga kombo na nzambe ekene kodétruire lisusu ene kodétruire baproblème nyonso ebatama na mboka na kati ya ndako na yo baproblème nyonso ebatama na kati na vie na yo obondelaka kozwaka solution te parce que yango eza kobatama me na ntongo lelo kombo na nzambe ekolokaliza yango ekobimisa salite nyonso bosoto nyonso oyo ebatama parce que nano osimba kombo te na ntongo lelo les balais de destruction de l'éternel esengeli kende kobimisa yango nyonso oyo eza koresiste na bapriere na yo eza koresiste na bapriere na yo puisque eza na biloko batia na lokombola te na ntongo lelo baza kozwa kaka kombo wana bana kokombola baproblème caché nyonso makambo nyonso ebatama oyo ebombana ezala bakunda ezala bapakola ezala babwaka na kati na ndako na ngai oyo eza koresiste na bapriere na ngai oyo eza koretarde délivrance na ngai mpona nakombola yango te na ntongo lelo naza kozwa lokombo ya destruction ya nzambe nazali kokombola yango naza kokombola yango naza kokombola yango naza kokombola yango na baoyo batiaki yango naza kokombola yango bana kokombola naza kokombola papa prier maman prier mon frère prier ma sœur prier bana ko prier avec les balais oza kozwa kombo oza kokombola onyonso ebatama ongana monaka te onyonso bakunda ongana yebaka te onyonso ibombana ongana yebaka te nazokombola naza kokombola kombo elokalize kombo na nzambe elokalize ebana koluka na kati ya ndako nanga na kati ya chambre na kati ya salon na kati ya nzoto nanga ebana kokombola nyonso ebana kokombola mpe edétruire ekombola edétruire ekombola ebimisa nyonso oyo eza caché oyo nayebaka te na balie secret na kati ya ndako nanga oyo nyonso bakunda oyo bapomba oyo bapakola ezala détruire par le balai de l'éternel Dieu. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. On est comme la carte à Psaume 1:3. Tout ce qu'il fait, leur récit. Natonga lelo. Oko sakola kaka na monoko na yo. Oko proclamer par la foi. Oko loba bana lelo nyonso na kosala eko simba. Na kombo de Messia, bana ko proclamer. Psaume 1:3. Tout ce qu'il fait, lui récit. Okozanga eloko moko te ozoko bakolo na tonga lelo azali kosakola na monoko na ngai parce que olobaki
les fruits de sa bouche qui rassasiera son corps. Vous avez coupé là, c'est quoi? Faveur ya Nzambe et qui t'a kat na vie na yo. Oh, nous sommes comme ça, oh, réussir nango, et de la commerce, et de la démarche, marche comme ça, la carte na tonga de l'obénémé, et de la réussite, au réussir dans la démarche na yo, au réussir dans le commerce na yo, au réussir dans l'entretien na yo, au réussir dans le code, na auto-école na tonga de marche comme ça, au réussir nango. Allez, pendant qu'on s'en sambora, au nom puissant de Jésus, pendant qu'on s'en sambora, au nom puissant de Jésus, ça le sambora comme le spécial, ça le sambora comme le spécial, au moins ce qu'on s'en a carte tonga de l'eau, au réussir na aller na yo, au réussir na retour na yo, au réussir ma voyage là, na combonner ce Christ Massia, au nom puissant de Jésus, na combonner ce Christ Massia, au réussir na entretien na yo, au réussir na nyonso, au nom puissant de Jésus, vous avez qu'on a besoin de contrôle sikoyo, vous avez besoin de contrôle ya nyonso ko salilo, vous avez besoin de contrôle ya aller na yo, vous avez besoin de contrôle ya retour na yo, vous avez besoin de contrôle ya journal lo, na kata journal lo, journal de la journal récite, au réussir na nyonso ko sala, au réussir na ko kene na yo, au réussir na ko zonga na yo, au réussir na ba entretien na yo, au réussir na ba démarche nyonso ko sala, na kombo de masia, vous avez besoin de contrôle ya aller na yo, vous avez besoin de contrôle ya retour na yo, vous avez besoin de contrôle ya nyonso, journal lo de la journal récite, récite na ba kambo nyonso, récite na ba conversation na yo, récite na auto école, récite place ko kene nyonso ko sala lo et récite na kata zando, na kata marché, na kata ba course, o nyonso ko kene mo kwale lo bele le Seigneur, vous avez joua bongo, contrôle la bukola lelo, contrôle ya nyonso, na maboko na ngai, na ko réussir, na ba rendez-vous na ngai, na ko réussir, na ba entretien na ngai, na ko réussir, na ba questionnaire nyonso ba ko tuna ngai, na ko réussir, na ba demande nyonso emploi, na ko réussir, et pas na ko kosa ba démarche na ngai, na ko réussir mo kwale lo, na za ko joua contrôle, papa joua contrôle, maman joua contrôle la journal lo, joua contrôle makambo nyonso, joua contrôle ya nyonso, et le comment côté échappé, journal lo nyonso, et dans ma boko na, oza ko joua contrôle la libandeli ya loko moko, au réussir yango, tout ce qui fait lui réussir, au réussir na aller na yo, au réussir na place yo kozala, au réussir na ba commerce na yo, au réussir na vente na yo, na mesa na yo de lo oteka malamo, na kombo na Yesu Christ Masia, oza ko joua contrôle, oza ko joua contrôle, bana ko joua contrôle beneme, joua contrôle, ya biro yo kokota, joua contrôle, ya isika yo kosala permis de col, joua contrôle, ya isika ko déposer CV na yo, joua contrôle, ya biro ambassadeur wana, oza ko kene par la foi, oza ko ba kolotina ba âge na yo, ba âge to ba devant sengai, ba âge to ba koma avant na koma, ba kota kata isika na, molinga bina nkolo, oza ko senga nzambe tina ba intervention ba âge na ye, isika na ezaka compliqué, ba compliqué ote, isika na ezaka ba barrière ezate na kati na journal lo, ba porte ezala ouvert, na ko kene na yo, ba yamba yo, na ko kene na yo, ba accueillir yo, na ko kene na yo, ba honorer yo, na ko koma na yo, ba compliqué ote, na kati na journal lo, oza ko joa contrôle, lo ba kolotina ba ange, esika na ko kota na kati na journal lo, nkolo ba ange ba accompagner ngai, ba fongola ba porte ba fongola kangate, na tongo lelo efungama, bele mesala lo sambora, bolinga boza ko prier, fongola monoko, na monoko na ezala miracle, na monoko na ezala pouvoir, na monoko na ezala puissance, wana eko wana kati na proverbe 18-20, c'est du fruit de sa bouche que l'homme se rassasie son corps. C'est du produit de ses lèvres qu'il se rassasie, bien aimé. Vous avez pour la carte à ton lelo. Bah, attends, va fondre la porte. Bah, porte va fondre la carte à ton lelo. Et ça va fondre. Na comme na retardé. Bah, yambangai. Bah, recevoir nga. Il est comme côté est impossible. Place c'est la complication et la simplification na moko lelo. Na comme ne sokut messia. Vous avez pour ça ensemble à fondre la porte à ton lelo. Zambatina ange na ye. Ange lui ensemble et fondre la porte. Bah, porte à sika. Na ton lelo ba relation sika. Na tonga lelo ba connexion à sika, na tonga lelo kutana na bato baluka ka ba mona côté okutana na bango, na tonga lelo kutana na moto oyo akokabela yo, okutana na moto oyo ako aider yo, okutana na moto ako secourir yo, na tonga lelo za la journée oyo kokutana ba connexion divine, ba connexion à ma bête, mais cela le samo na papa, vous avez prier na monoko na yo, prier mon frère, prier ma sœur, demandez l'intervention des anges de Dieu. Les anges de Dieu sont au service de Dieu. On est comme la 4 psaume 103 20. Les anges de Dieu sont au service de Dieu. Ils obéissent
à la voix de sa parole. Vous avez compris ça, Zambatina, ba ange, ba ange taillé, ba kele ko tambosaye, ba ange taillé, ba kele ko accompagner, ba fongolo ba porta sika, ba nouvelle opportunité, ba nouveau occasion, na combo de socrut masia. Vous avez compris ça, ba ange dans Zambé, Zambatina ba ange taillé, ba ange dans Zambé, ba kele ko lungo ba to ma benioso, ba to ba zalaka compliqué, ba to ba zalaka ba to matata, ba to de la tina ka po ba zalaka obstacle, ba to satana attaque na mano bango, malubo mabe po ba repousser yo, po ba yamba yo te. Vous avez compris ça, ba Zambatina ba ange taillé na tonga lop, ba ange dans Zambé ba kele ko déplacer bango, bango ba zalaka tango ko komba. Okutana bango mukola lote ba permiter bango ba déplacer bango journée lelo ezala journée ko kota na esika wana na kombo le monsieur papa sala lo sambwana mama sala lo sambwana ezala lo sambwa préparation ozwa possession ya journée lelo ozwa possession ya maso ko sala ozwa possession ya porte ya journée lelo ezala ko fongwama batika porte wana polele batika ouverture wana polele okota lelo sans problème okota sans rendez-vous, au quota sans réception, au quota vis-à-vis de chef wana, au quota nae, asala accord, ya eloko yo senga kana kata tonga lelo, oza kosala sambona, na kombo na Yesu Christ Masia, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Christ Masia, au nom puissant de Jésus, na kombo na Masia, oza kozwa possession, il y a 6 heures, possession, il y a 7 heures, possession, il y a 8 heures, possession, il y a 9 heures, il y a 10 heures, il y a 11 heures, oza kozwa possession, ba heure nyoso tuna kata maboko na mokolo lelo. Vous avez possession de papa. Vous avez possession. Vous avez possession de comment tu échappé. Vous avez possession aller na y retour na yo. Mais vous avez possession dans un bébé qui ne peut camper tout autour na yo. Parce que arracher ba danger nyoso, il y a accident, ba danger permanent nyoso, ba y bayote. Ba scandale ezalate, tragédie ezalate, okwela libulute, okwela motamote. Vous avez possession ba ange dans Zambé. C'est ba ange dans Zambé. Il s'en Zambé qui n'a ba ange na yo. Ba ange no ba ko arracher na ba danger nyoso. Ba arracher ba na ba danger nyoso. Ba arracher vina na ba danger nyoso. Na kata journal lo likama ekomelanga te. Accident ezalate, mauvais surprise ezalate. Na ko kene na ngai, na ko zonga na ngai, na ko zala na ngai, na via bana na ngai, na alea mos na ngai, na alea bana na ngai. Ba vai na bango ezala sécurité na ba angelo na Nzambe. Ba angelo no ba camper tout autour na ngai. Na voiture na ngana kuma voiture nga moko te. Ba angelo no ba zala na ngai, ba tambola na ngai, ba ranger ngai na ba accident, ba racher ngai na ba piège nyoso o ba tilinga na kata mokolo lelo na kombo na Yesu Christ Masia Nazareth au nom puissant de Jésus. Vous allez ko prophétiser na mundo kona yo. Vous allez ko ba journal lelo, eza journée oyo nyoso zala ki impossible ko zala possible. Vous allez ko ba journal lelo. Ma rendez-vous dans la nyoso. Il vous a 10 sur 10. Et donc, vous avez raté. On a la koloba yangone bakoyoka. On a la kokana yangone na kozo mokolo lelo. Na zui contrôle ya journal lelo. Na réservé journal lelo pour la tena. Bien mais ça lo sambona. Papa, vous avez ça lo sambona. Maman vous avez prié. Vous avez réservé journal lelo. Vous avez journal lelo na réservé ngo eza uniquement. On nyoso na kani pona mokolo lelo yangone ko salama. Lelo volonté à Satan ko salama te. Mokona bundoki moko ko salama te. Kaka volonté o ya ngai, o ngana kani yangone ko salama. Naza ko joie. Pena zali ko posséder journal lelo. Naza ko réserver ngo ezali pona nga. Journal lelo za yanga. Ezali banguna na ngai te. Ezali ya Satan te. Ezali ya bandoki te. Ezali ya vodou te. Ezali ya magicien te. Ezali ya occultisme moko te. Incantation moko te. Rituel moko te kukukisa malelo. Kaka o ngana lobi, o ngana lingi, o ngana kani yangone ko salama. Bien prier le Samora, prier maman, prier papa ça le Samora. Et dans le Samora pico, pendant qu'on soit, on a qu'on réserver journal là. Et dans journée réservée pour l'acte nangai, na banguna nangaite. On n'y a pas kaniko sala, yamure ko salama. Pour ça qu'à voter mananga, neko kokisama, incantation mon côté, rituel mon côté, envoûtement mon côté, stratégie mon côté, complot mon côté, projet mon côté. Ya banguna nangai, ya adversaire nangai, ya opposition nangai, et kokisama, mais volonté nangai. On a linginde yamure ko salama mokola lelo. Masonga na kani yamure ko salama lelo. On a dans la poste là eko simba, mais les prier le sambona. Papa prier le sambona. On a ko voir journal lelo en otage. On a ko réserver yango. Kaka nego za ko luba, nego ko salama kaka. Lelo na ko sola tena mobali langai. On no se salama kala kat na couple langai lelo ko salate. Même na compagnie na ngai dispute ko salate. Lelo chef a ko sepela langai. Lelo na ko sala erreur na ko sala. Na ko koma retardé. Ba client ba ko ya la mesa kaka yangai.
lelo ko sala vente exceptionnelle ndenge na teka nano te lelo ko teka koleka mikolo nyonso tu na kangi journal lelo na réservé yango eza ya ngai naza ko réservé journal lelo eza ya ngai journée eza journée na ngai ba ouverture eza journée na koteka koleka ba voisin na ngai eza journée oyo na kozala exceptionnel eza journée oyo na kozala distingué eza journée oyo na koswana te eza journée oyo monguna akosakana na ngai te eza journée oyo bakalite na ngai komona na epa chef eza journée na ngai qualification eza journée na ngai promotion papa sala lo sambona mama sala lo sambona kanga journée na otage oza ko réserver journée eza une journée réservée uniquement pour moi tout ce que je vais faire va rester na kangi journée lelo na kangi yango na otage na réservé yango journée réservée pona baposa na ngai pona volonté na ngai nyonso kosalama ezala volonté na ngai nyonso kosalama ezala na avantage na ngai nyonso kosalama ezala na faveur na ngai ba raison ezala pona tina na ngai ba succès ezala pona tina na ngai ba réponse positive ezala pona tina na ngai gloire ezala pona tina na ngai nyonso malamu ezala pona tina na ngai nyonso mabe ezala pona tina banguna na ngai na kangi journal lelo en otage na réserve yango journée unique journée miracle eza pona ngai na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus de Nazareth pa tozali na kombo la pona tina na biso basa na kombo na Yesu Christ Masia nkolo na tombolio pona ko sala wana oyibisi bisa kata psaume 1 3 tout ce qu'il fait lui réussit tu que la kata mokolelo opportunité miraculeuse et localisée bana na nyonso ba opportunité misala ba opportunité na mukolelo et localisée bana na forme nyonso ba ko kende na ba formation ba ko kende ko teka ba opportunité ya sika et localisée bango sans tarder avec effet immédiat ba ko kende ba rendez-vous na ba hôpital na ba tribunal te faveur na yo et localisé bango sans discussion. Et dans la journée réservée pour la banane. Et dans la journée où on pèse bango en possession. Et dans la journée où on a beaucoup de bango. Maso bango sala eko simba. Tout ce qu'il fera, il réussira. Tout ce qu'il fera aujourd'hui va réussir. Oh nyo sama boko neko simba, eko simba. Oyo ko lona oko buka. Oyo ko pambola eko pambwama. Oko linga oko zoyango. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, dès que tu as colonne na porte kaka po bima, ozako bima mbala moko na lipamboli na maboko na yo. Ozako mbala moko na grâce, na faveur. Ezala bongo accompagnateur na yo, okoza accompagner na malédiction te. Okoza accompagner na échec te. Okoza accompagner na déception te. Okoza accompagner na malheur te. Okoza accompagner na confusion te. Yo okoza accompagner avec la grâce et le bonheur t'accompagne au nom puissant de Jésus. Allez là-haut, le bonheur et la grâce et accompagnons. Retourne là-haut, le bonheur et la grâce et la compagnon là-haut. Na combone so Christ Masia na Nazareth parce que c'est toi part. Na combone so Masia. Ba on va continuer dans ndako grâce ta bonheur et va na pena bino na bandako. Luboko na nzambe za parapluie. Et protéger biso passe sur la kacha mokolelo. Il n'y aura pas d'accident, pas de divorce, pas de calamité, pas de tragédie, pas de malaise, pas de cardiaque, pas de tension, aucune maladie démoniaque. Et qu'on s'en bat de réserver le journal de l'or. Mais le sambora, de réserver le journal de l'or. Et la journée réservée pour la bisso. Bitumba, et ça yo, et l'onga ya bisso. Journée réservée. De plonger dans ma kilomètre spécial. Pétolobi, gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. C'était bien moi, votre simple serviteur, le pasteur Bangui Florent Zabapambola, Papa Crisper, Pe Mama Kati Jokebet, Pe Libota Bango Mobimba, Pe Baladi Basso, Yarados, Télévision, Pélissoa et Pato Koutami, Tikete Kimen Ankolo et Bondo Katabanda Kolabiso. Tout le monde a dit sous lobby, ceux qui Nkolo Masia et Kozabisote. Bye bye.